Diangena, Mozole, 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 Mokili Mobimba, Mozole, Yatata Kimangu, Mozole, Mokili Mobimba, Mozole, Yatata Kimangu. Solo kele Mozole Dialungana Mozole Diangena Mozole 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 Mokili Mobimba Mozole Yatata Kimangu Mokili Mobimba, Mozole Yatata Kimangu. Ya solo batata ba mama bandeko. Toeli susu ko célébrer mausolée esika bakundela papa Kisolokele na papa Dialungana na papa Diangenda. Le 19 novembre bamemaki nga na nkamba na mausolée. Tokendaki kosala mabondeli ya kafu-kafu pon Afrika pe mokili mobimba. Tobengisi bino banso toya ko célébrer ba papa wana bakunda na nkamba. Bango mo bamemaki nga le 19 novembre kosala mabondeli kuna. Yango KTV to banzile yango samedi à le 30 na ngonga 9h30. Biso nyonso toya to célébrer fête ya mausolée. Bato nyonso baya. Bampelo, bakimbangise, bamission, bagour de réveil. Biso nyonso toya ko célébrer biso nyonso mokolo yango eza samedi à le 30 na ngonga 9h30 na komina Bumbu na veni Mayulu numéro 84. Yango wana tozalaki nango. Mozole, Mozole, Solokele, Mozole, Mozole, Dialungana, Mozole, Diangena, Mozole, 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 Mokili Mobimba. Voilà, bandeko balandi, il y a émission munene oyo lisusu tokutani lelo ngai de Chris la merveille le Bolsonaro. Merci là avant que na banda, merci na Maps Mampuya oyaza de l'autre côté, merci na président Bageya au peut va permettre biso lelo tous à la Sunabino ilongo et pourquoi pas lisusu ya ko raisonner et bandeko nyo surtout bosengaki bandeko nyo surtout posaki ba question lelo na zongi lisusu pour que na mekempe ko solola na chef spirituel il y a KTVL qui nous a dit qu'un petit qui va là oh isa son éminence papa Nzuzi Nkoane qui ngomba autorisé biso to meka susu ko solana et to so mo temps oh ya ko solana pour que bo comprendre ba réalité ndenge bo mesana ko tuna nga ba question lelo to meka ko tuna ba question pour que apesa biso biyano nango lelo eza mokolo na bino eza mokolo na biso déjà soko za na téléphone yeba déjà composer numéro soko bela ka je m'excuse pour tous en décembre c'est bon, merci beaucoup déjà te lobby. Bonjour papa Nzuzi Koya. Bonjour papa journaliste. Voilà, bandeko nabike tous en papa Nzuzi Koya lelo. Tous on mekempe ko solo là sur thème monene oyo déjà to mekempe ko élaborer tout au long année oyo tout au long ya ba journée oyo déjà to mekempe ko ça briefing. To lingi to yeba papa Nzuzi déjà libota mo mbezo landa yo bandeko balobaka papa Nzuzi lelo et longo nangai nabike moi message moko déjà ki bo papa au conscientiser bango mangi mingi na batata ba mama bandeko nyonso bazwi kolanda biso to pesi ba mangomba nyonso mboti pitoza contre mangomba te boye baga kolo yeso zaki mutu mwindo ndeko na biso nyonso to ba kosambela e toza na problème na mutu te na pesi bango nyonso mbote na kandria mindele balobi bonana na bandeko nyonso. Voilà, bonana na bandeko nyonso to papa Nzuzi alobi azane contre batute donc azana bino nyonso to longo toto solo la
lelo na papa Nzuzi bolanda comment est-ce que tu peux développer sujet na biso oyo papa Nzuzi kolandi sama kotala boye ozosa la fête ya mozole oyo eza mozole ya bakimbangise tolingi toyeba ekomi nini pe na lolenge nini mangi mingi papa ba mama bandeko na yo moko papa journaliste makambo toza koloba ya mozole ezanga te mona lingi yango papa qui solokele papa Diangenda papa Dialungana le 19 novembre baki kozwanga bamemaki nga na nkamba tokotaki na kati ya mozole tosalaki prière tant tosali prière nde na lolenge wana tant tobandi kobima nzembu oyo moni bakorise bayembi nayokaki yango nde na kati ya mozole tant nazobima nde batindi ngai ezala fete ya munene yango naye kosalisa fete wana mpo batato batindi ngai papa Dialungana papa Kisolokele papa Diangenda d'abord naza mutu ya église kimbangiste te naza kimbangiste comme religion d'état étant que noir mais naza mutu église kimbangiste te religion kimbangiste c'est-à-dire naza wana sikoyo batu oyo bazobimela ngai nayebi bazalaki basaint bazalaki basantu babandi kobimela nga pe kobanda lelo te depuis le 7 février 2010 nde babandi kobimela nga na lolenge wana naye kosala bafete na bango papa nde toye ko célébrer mozole wana ngai na musuni na wana koma nkamba te mais batato bamemi nga toki nosala mabondeli tant tosali mabondeli nzembu oyo tant tozobima nde nayoki yango mfumu alongo alobi na nga yoka nzembo omema yango yango mpe na memi yango napesi bakoriste na biso ya KTV bayemba donc soki na comprendre bien kambo okendaki na motuka te mokendaki nde na ndoto nakendaki na nzoto ya molimo na nzoto ya molimo parce que molimo nde kolo nzoto ye mutu azodirige pardon oui. Makambo ebande koma déjà des gars soko belaka je m'excuse alors toloba mpe papa Kisolokele papa Dialungana pe papa Diangenda basalaki pouvoir nani bon bato wana basalaki d'abord na pouvoir ya tata na bango c'est-à-dire tata na bango azalaki kati na bango mpona nini fumu kimbangu tango ya asalaki na nguya ya kolo Yesu tango asali na nguya ya kolo Yesu bangunza tango baye bango nyonso basalaki na nguya ya kolo Yesu tango baye kosalaki ntwadi bapanzani bato na bato bakesala l'église na bango bamisu basali kintwadi kia mazoa babamba basali ya bango bato ebele basalaki ya bango bampeve ya longo mais bana wana bazwaki nguya ya tata kimbangu kati na bango pona nini toleka nanu na tableau na expliquer ndenge ni bazwaki misala ya tata na bango ok merci tolanda comme ça to découvrir ensemble bino na bayi suivant c'est-à-dire batata ba maman papa Kisolokele soki tobi to kombo to koma kombo na ye c'est-à-dire qui so lo kele Kisolokele keko koma ya lu ngana ya lu ngana pardon après tu es kocha Diangenda buya bakombo nyonso soki totangi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 awe sali 10 lettres tu es sous soi na Dialungana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 et sali 10 lettres tozongi susu na Diangenda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 et sali 10 10 wana 10 et sali 30 ans fumu kimbangu ya pasi bango baya bakokisa musala ya tata na bango pona kopanza kombo ya tata kimbangu na mokili c'est ça le problème bato ba mona modirité oui papa journaliste vraiment voilà tu comprends la réalité na tableau et le monde papa Nzuzi ya nekingombi soko bela kakunda mbono mene na tuka je m'excuse mais papa Nzuzi kolandisa ma 30 10 pour ça 30 mais bato nyonso tu misatu biso to lobaki baza ba magicien banganga kisi pe balia pe bato mangi mingi papa na mutu mwindu musala nika yango
l'église mosusu ekokufela bato bakoloba te. C'est-à-dire tango ozoyoka bato wana basali nini bamatisi kombo ya kimbangu na mokili basali bekole basali ba université yo soko tanga kuna te oza na cousin na yo tanga kuna oza na camarade na yo oza na ndeko na yo ya famille tanga kuna yo siko koboya batata na kuna nini batu nyonso bazalaka na pouvoir babenga bango kaka ba magicien ezala kolo yesu babenga ki magicien ezala Mahomet babenga ki magicien ezala Bouddha babenga ki magicien ezala babiso ba papa nzuzi batu babenga biso ba magicien bongo batu ya nzambe pona nini basali koleka batata wana te batata o bazaki ni batomboli lingomba panzani mokili mobimba sikoyo bino c'est-à-dire kozanga koyeba okofinga bango oyo bango balobaki yango eza kokokisama pe yango ezali komona nabi ke bandeko balandi tozo comprendre la réalité mais c'est juste toyeba que papa nzuzi biso na connaissance na biso toyebi ke mausolée malgré tout eza cimetière. Alors importance ton impact ya bato kokende na mausolée eza ni bon d'abord mausolée soki ndengi bato bazokendele nde bino bozolobela mausolée partout yango ezalaka pouvoir lelo sozotala bamomi ya bapharaon eza mausolée mokili mobimba soki développé na science et développé na makambo nyonso eza bamomi ya bapharaon banzoto ya bapharaon bakundaki na Égypte mokili mobimba ekoyekola connaissance nango kuna siko na époque oyo nzambe apesi pouvoir na banzoto ya batata wana nde mokili mobimba tokende kosenga epai ya nzambe na maboko ya batata wana ndenge basalaki mosala na bango ndenge bakokisaki lokola bango bakomi na pouvoir bakokisi mosala oyo tata kimbangu apesaki bango yango biso nyonso na mokili tokende osambela kuna tokende osenga nzambe à travers bango tadi bino bokoboya mausolée mpona parce que mausolée soki otali mpe na Égypte bato babanda kolonga mosika bazoya na Égypte mpo baya kogumbamela banzoto ya bapharaon yango lelo esali technologie esali bareligion science tout consort euti kaka esika wana yango wana mausolée wana mpe ekomemela biso développement ekopesa biso pouvoir ekopesa biso makoki parce que eza na makambo ya ndenge na ndenge eza na kati ya mausolée mais mpona biso toyebi ke cimetière eza mabe siko ntango ozomema biso na mausolée tozala na idée nini mausolée ezali sika cimetière ekabwani na baeteni misato toza na cimetière ya basantu bato basalelaki nzambe toza na bacimetière ya bancetre oyo biso na kati ya bafamille na bino bokoki kobondela oza na problème muta famille ake kosenga siko oyo ya basantu yango wana bato bakende osenga soki bato bazolongwa bazokende kokende na Mecque kokende boye église catholique basalaka yango mpona nini bazwaka bapape na bango bakundaka bango esika nyonso te bakundaka bango kaka na Vatican ozomona biso mpe na bayindo il faut toyeba korespecte esika wana eza esika oyo bato baloba te o cimetière o boyeboye o songolo mpakala te ezali esika esantu esika ya malamu bamomi lelo ya bapharaon eza très important totalaki Messi ntango azalaki na match ya makasi aye ntina Égypte abeze elongi ya bapharaon nde bautaki kogani bato mpe bazalaki basali na nzambe basali mosala ya makasi emonani mokili mobimba nga na uti kuna nayebi valeur na bango yo naye kotémoigne mpo na bango tosonga mpe mwa nsima papa nzuzi koya biso nyonso toyebi nayebi te soki yo mpe oyebi yango ke premier chef spirituel oyo lelo eyo opesi esika ke azala tobenga ye biso tobenga ye magicien aboma bato ebele caché na ye même ebeba elelo ozoya ozoko honore kombo na ye est-ce que ozoyeba yango to ozoyeba yango te mangi mingi na batata bamama papa Diangenda azalaki mosali na nzambe soki bato bazoyeba yango te eza mpasi asali bamiracle ebele bachef spirituel ebele batikala kosala yango te imagine ke Edouard dos Santos azalaki na baproblème epane na Angola bato bazokufa bazoniokwama Edouard aye kosenga aide pa papa Diangenda tindi avion na ye mobimba ekozwa papa Diangenda ememi ye tina Angola bakomi kuna Edouard atuninga awa bato bazobomana kokufa boye na boye
ya on a sengi yo mwana Simon Kimbango sunganga papa de ngenda lobini na pesio ba condition mibale condition liboso mukonza zalaka célibataire te abalisi ya mibale alobi zo ebembe ya neto oyo exposé batunyo so batala ngo na victoire na bango na rond point lukela ngo osaela ngo muzole c'est-à-dire nzoto ya mutu eza très puissant tango asali yango angola des autres silaki kimia ekotaki na capitale Eduardo avandaki kimia siko yo moko yo moko osentir ke mutu wana azalaki na dimension nini obino ofingaki magicien bobambaki mabanga ozomona eloko wana. Sur ce, tous un témoignage comme ça, tous on a toujours après témoignage. Président de la République d'Angola nani Dos Santos. Bogota la siko ndenge ya koyamba papa wana zeno na salle d'attente. Ambassadeur pe azali wana, suite ya papa ezali wana, suite pe ya ambassadeur ezali wana. Bokomona mwa tango moke ako papa ako telema pona okutana na président Dos Santos. Angola. Oyo bazoka mata fungo la cadena bakangi monoko na mutu mwindo mais sikoyo nani président Dos Santos ezalaki neto Dos Santos tala yewana sikoyo président Dos Santos na papa akopesa yembote totiki bino boyoka na ambiance wana papa matisila bango volume. Mais je suis chez moi. Le soir, il fait la brise. Malgré la journée, il fait chaud, mais le soir, il fait la brise. C'est magnifique. Vous êtes arrivé ce matin. C'est mon frère. Je vous remercie, c'est grâce à vous. Vous avez eu déjà des entretiens avec votre responsable? Évidemment, vos collaborateurs directs. Nous avons eu un entretien. Tolandi, Tozongi parce que Mato et Yoki mis moni. Et ça réalité. Donc il n'a jamais été corrompu. Papa, nous si Tozongi peut pas inayo, papa. Parce que ça va réalité. Tu veux comprendre que quelque part, bon, biso peut osa batuna ki musuni peut osumu kaka. Mais tu comment comprendre que peut-être peut osa corrompu parce que makamozolo batoza pena be preuve té. Ozo la sake yo mona ka papa na misa. Nini nzola kisa yango. Mangi mingi papa na ngelo na koloba. Nzambe ngana ko témoigner lukuta na miso nzambe te. De génération en génération na kotika famille. Na ko linga te nzambe a punir famille na ngalo kubu li kolo ya lokuta. Lelo na kuksi 42 ans. Na tika isu na mikolo mingi te. Oyi biso ba africain to kufa na ba 60 ans 70 ans okufi na yo. Ozomona tangu fumwa longo bazoyela ngai poto solola mwasi na ngaza la ki témoin malgré abanako mona te ngai mutu na banako mona tata kimbangu tangu abandako sola na kolo yezu mama mula banako mona papa mpadi tanga osola na tata kimbangu mwasi na bandako mona nga peto nazo solola na bango mwasi na ngaza ki témoin na kokosa te. Voilà, bandeko. Maintenant, awa sikweza likamba mama. Totuna eske mama ayoka amona parce que yene papa na papa nzuzi. Papa nzuzi nyoso alobi déjà ya mi batela alobi na kotika famille. Et bongo mama. Mama akolakisa kaka bosembo ki bo mama. Akolakisa kaka oya yoka na oya mona soki pa mona soki pa yoka. Kepe ya radiota Matoi et koyoka miso fe mona. Tout mona mama et puis on se retrouve toujours juste après tout dans le témoignage à maman. Mbote mama. Mbote mingi papa nanga. Mama kombo na nani? Kombo nanga mama Tutu Mandi. Mama Tutu Mandi. Mama Tutu, yona papa nzuzi bozalo lengini.
nazali molongani ya papa Nzuzi Nkoya ni Kingombi. Ok, matondo mama tutu nakolandisa mama et papa Nzuzi azali kolobela sirba papa Misato, papa Kisolokele, papa Delongwana na papa Diangenda. Bon, balobi ozali témoin vivant. Okoki kotalisa na bato nyonso bazolanda biso na mokili mai oyo yoka oyo mona pamba te TV ezalaka radio te. Vraiment on a ngina témoigner na mokolo ya lelo. Ezali histoire inventée te. Ezali pété pour na kokumisa papa Diangenda to pour na komatisa kimbangiste te. Ezali makambo oyo ngai na mona na miso na ngai moko pe na yoka na matoi na ngai. Na matoi na ngai moko. Soki nazokosa tika ete tata Nzambe apunir ngai bana na ngai pe libota na ngai mobimba. Po ete solo ezali solo ekotikala kaka solo. Solo mama tutu toyoki yo siko oyo bande ko yoka to komona ezalaki nini? Bon, ezalaki vers 3h du matin kaka na sapungi na roka mutu mo asimbi ngai na makolo. Na kosutuka na pungi Nathalie papa Nzuzi aza kulala. Nathalie na chambre montazati. Na kovanda mo mukie mo kubanga wana na komitu na mo ba question ebele mais eza nini. Après quelque temps na roka papa Nzuzi abandi koloba. Mais azaka kana pungi dona sa pungi. Azoloba koloba ngo azaki koloba na Kikongo. Akoloba mingi na Kikongo kombo kaka ya papa Diangenda ya munoko. Malheureusement ngana oka Kikongo te o ya Congo central. Na oka Kikongo ya l'état o le comment langue nationale na biso. Parce que moi je suis du Bandundu, je suis Yansi. Après na suka akoloba ingeta papa Diangenda, ingeta papa Diangenda, ingeta papa Diangenda. On a batongo na ko relater tout ce qui s'est passé pendant la nuit. Ndesi kwa koyebisanga dans osaka moi serait mukie ayebisinga que nazaki ko solola na papa Diangenda. Ngana ko luka moi curiosité wana na luka na yeba soki ni bazaki ko soloba eza makambu na yote etali yote eza makambu nanga. Na moi insistance mukie awa koloba mais na yebiso ke eza makambu na yote yo yela kilibala eza makambu na yote. Bon, comme alobi bongo pe na continuer na tiki kaka nde na yebisaki ke azaki koloba na babutu komba papa Diangenda na nde pe kusila wana. Ke matondo mama. Yako baksa na nyoso wana makambo wana yo moni ngo mbala boni. Na moni ngo 3 fois à 3 reprises. Après wana na yesu komona même événement dans même moment. Ba ko simbanga kana makolo na lamuki na sutuki. C'est na sutuki pe pongi si la kamba moko ekatani isi la mbala moko. Na kovanda mwa mukie ndi na koka papa Nzuzi abandi susu koloba kaka na sapungi lobaka na sapungi. Akovanda koloba kaka komba papa Diangenda na Kikongo pe kaka. Komba papa Diangenda komba papa Diangenda. Na suka na pe kaka ndinge zaka Diangenda ingeta papa Diangenda comme si bazo sa conversation na papa Diangenda. Na batongo pe na koyebisa kaka comme d'habitude. Ninga zaki osukoloba komba papa Diangenda na sapungi ndako yebisanga na sina yebisa ke na solola na papa Diangenda mais ko banga kate tondi botondi mama lani mama anga makambo yo pardon excusez nga pardon papa Nzuzi tolandi mama expliquer ndenge abana ko monde la ndenge bana ko yokela et biso to confirmer te batunde bato bazona na biso babi o bango balobi to komi pratiquement na suka et là on est encore le papa population peut peut-être peut biso peut to dutaka yo to bia papa Nzuzi pe boyi et là on est encore le bana libota mobimba o bezo tala yo le mokili mobimba ba mangi mingi na batata ba maman ndeka to ba kibiso to za ba kimbangi c'était mais to za na religion kimbangi c'est to za na église kimbangi c'était ya mibale tangu ngana za ko solola na mfumu alongo nzoto musuninde banda ko tike e banda ko tika ne maloba za ko loba maman nda za ko mona muto banda ko la musi atikala ko mona yeke ozomona kobanga na ye lokola abanda ko yoka ke panzo za mutu ba mystique ba magicien ndenge ba finga ba mfumu alongo po bande ko na ngai ngana za ina problème alia ya kobala ya vrai ilo no ebi oui nazala na problème à obala parce que ba chéri nyuto na ko joie batu banda ogangela papa Nzuzi akolia akoboma yo boye na boye tant tu peux nga kobala mama tututé
ozomona nazali na problème wana po akolia akobomwa aza magicien alimu akana boye aza mutu ba miracle nazwaka problème pena ya kobala mais grâce lelo tala lelo papa nsusi nayebi te soki basi wana balelaka to bazalaka ndenge nini mais nzambe apambola bango bazwa mabala kitoko. Voilà, comme na souka fidèles téléspectateurs partout bolandi biso na bik émission oyo bopesa biso kaka susu moi chance wana pour que to meka un peu ko bimsoeza kati ya papa nzuzi ko ya nekingomi parce que biso musala na biso nde yango oyo yango nde esungaka pour que to zala lisusu na bino. Merci nzamba batela biso tozokuta susu mikolezo ya na émission mususu opeto ko meka susu ko intéressé apesa biso susu moi opportunité to solane. Merci beaucoup na équipe nyonso to ezalaki nanga kuna, merci na président Bageya oyo a permetaki biso, merci na Maps Mampuya, merci na bana nyonso akatv lope ba yambi biso motema ko fungwama, merci na ba ya kinkela, merci na ba nyonso to wana pena staff nanga mobimba. Allez, merci to kutani mikolezo ya na labina tembe soko belaka kundambo eno menena mono ngiele.